Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala et en français. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. christequality.com. Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. Évangileéternel.com. Conservation et partage de l'évangile éternel. En collaboration avec l'homme de Dieu, le Dr Jean-Pierre Moubenga, vous propose de suivre cette vidéo pour votre édification spirituelle. Tous les enseignements du Dr Jean-Pierre Moubenga sont disponibles sur christequality.com/jpmoubenga.html. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Michée 7, 18 et 19. 18 à 19. Quel Dieu est semblable à toi qui pardonne l'iniquité, qui oublie les péchés du reste de ton héritage? Il ne garde pas sa colère à toujours, car il prend plaisir à la miséricorde. Il aura encore compassion de nous. Il mettra sous ses pieds nos iniquités. Tu jetteras au fond de la mer tous leurs péchés. Amen. Que le Seigneur vous bénisse et vous pouvez vous asseoir. Tozali lisusu na esengo mokolo lelo kokutana mpona kokabola liloba na Nzambe. Est-ce que ozali pe na esengo wana? Nzambe akanisa pe apambola yo na kombo na Yesu Mesia. Tozali kotanga, tozali kolakisana likolo na mokanda ya Luc chapitre 10, le verset 19 na 20. Et jusque-là, tozali kolobela verset 20. Pe tolobi te tokosukisa na verset 19. Oyo tokoteya na séminaire o tozali ko préparer par la grâce de Dieu. Alors, na Luc 19, plutôt 10, 20, balobi boyi. Sima ya Yesu kotinda baye koli kokende koteya pe kobenga na milimo mabe. Eloko bango basalaka na note. Mokolo bakei d'abord batosi maloba na bakei. Tango bakomi place bakendeki babengani milimo mabe ba expérimenter que milimo mabe zoto sa bango. Tango bazongi kopesa rapport bazaki na esengo makasi. Balobi kolo ata milimo mabe tosi biso na kombo na Yesu azongi si maloba lobi bo sepela te po milimo mabe ezali etosi bino. Kasi bo sepela po kombo na bino ekomama na makolo. Nde makambo tozalaki kotambola na yango. Totalisaki ete kombo kokomama na makolo esalema te na se ya moi. Esalema avant Nzambe akela makambo nyonso. Bible benga kango d'avance. Bato baza connu d'avance. Et koloba bato Nzambe ayebaki avant que mokile kelama. Abengi bango bazali bato baza prédestiné ya kozala mwana na Nzambe. Et lingi koloba opération esalemi kaka avant fondation du monde. Sika wande tolobaki boy. Ndenge écriture totangi etalisi biso que bato pona o etikali Nzambe plutôt makambo nyonso ezali malamu pona bato yo. Nzambe abenga bango kolandisa makanisi na ye. Le baterme mibale wana kobenga
na kolandisa makanisi opération ezo précédé moninga eza kobenga te eza nde makanisi nzambe akanisaki liboso tango akanisi na kati ya kokanisa nde azokoma kombono na makolo na kati ya makanisi parce que nzambe akanisa avant mokili esalema. Est-ce que vous avez makambo na oloba et entre makanisi ya nzambe na nzambe kobenga yo kobenga eye sima eloko ebanda ezalaki nde makanisi omoni na kati ya makanisi na nzambe nde bisika wapi nzambe akomaka bakombo na biso parce que kuna akanisa biso tozalaka na makanisi wana eloko moko esalemi na no te bongo tango akeli abandi sikoyo korealize makanisi wana ya ye me na kati ya korealize makanisi akutani mpe na yo akanisi ke peti oyo nakomaka kombone na makolo tango azokutana no yo wana tango mosusu ozokota ndako ya nganga okosala makambo ya ndenge na ndenge me atali bolobi mwana oyo me kombono eza kuna te eloko ya liboso nzambe akobanda kosala na yo soki a remarqué yo na mokili parce que ndenge tozalaka boye nzambe aomona biso boyebi yango te ata ntango ozalaka na chambre no nzambe amonaka bipai nyonso makambo nyonso ozalaka nzambe amonaka alors ntango azalaki komona biso tozodéambule na kati na bosoto ndenge Paul l'homme de Dieu Paul azalaka mpe kodéambule na kati ya bosoto kopersécuté même ekelesi oyo kotelemela yango me ntango nzambe azota nani wana azoderange ngai atala boye me oyo kombo ekomama na makolo eloko ya liboso oyo nzambe asalelaka bana na ye oyo bakombo na bango ekomama na makolo elingi koloba na lolenge mosusu selon Romains chapitre 9 verset 7 oyo babengami oyo bazali postérité oyo ebengami na kombo ya Abraham eloko ya liboso asalelaka bango na se ya moyi eza kobenga bango ozolanda makambo na oloba kobenga ezali signale ya liboso soki ndenge ofandi wana osukisa bike nzambe abenga yo sukisama mpe koza mwana nzambe sukisama mpe ke kombo no ekomama na makolo parce que nzambe akoya kobenga n'importe qui te ekobengo nazoloba eza nini eza invitation ya koya na église te ezali koyoka mongongo na nzambe mais ebandaka mpe kaka na invitation ya koya na église to oyoki liteya parce que tolobaki que l'appel type ezalaki appel ya Samuel oyo tozwaki omoni ke nzambe abengi ye mabengi ye à travers mongongo ya Eli moto ya mokili mais Samuel ayoki ke Eli abengi ngai na part ya Eli elingi koloba ke nzambe autilize Eli e yango etalisamaki polele po Samuel ayebaki nzambe moto abengi ngai kaka Eli nde moto alakisaki nzela elingi koloba nini elingi koloba ete tango nzambe abengaka bana na ye abengaka bango à travers pe mateya nzoka liteya selon Romains chapitre 14 liteya eyaka bongo te en l'air liteya eyaka na nzela ya baponami to mpe batindami na nzambe parce que Bible elobi ndenge nini bato bakoteya soki batindami te bazwi manda ya nzambe te c'est comme ça que na kati na appel élément tobimisaki ya liboso mpe ya motuya koleka ezali élément oyo biso tobengi libatisi na kati na appel parce que libatisi ezali nini ezali nde kondima appel ya nzambe nzambe abengi yo Élisée soki ondimi okoloba nde oh mes frères tosala nini po
tokoma lokola bino. Sima yako tisutisa na motema. Il sur le cœur vivement touché. Elingi koloba moto na nzambe pelaki na motema na bango. Ndeba ye balobi sikawa tosala boni. Ça veut dire soki ondimi oyoki mongongo na nzambe nzambe kobenga yo okoloba ete na ndemi. Nzoka soki ondimi okoloba na batisama pona nini parce que likomia lobi c'est lui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Oyo akondima mpe akozwa libatisa na mai mpe ye akobikisama. Donc Jean-Baptiste atalisaki que oui libatisa ezali kasi esengeli mpe koyeba yango parce que Jean-Baptiste azali kobenga bato ntango azote bato bazoya azobatisa bango. Ntango azobatisa bango aye kodeklare bango alobi ete ngai oyo bozomona nazobatisa bino na mai mais eza na moto moko azoya nsima na ngai aleki ngai na nyonso. Moto wana ye akobatisa kaka na mai te akoya kobatisa bino na molimo mpe na moto. Tososoli ete libatisi eza moko par rapport à Ephésiens chapitre 4 qui a dit que libatisi ezaka be moko, un seul baptême, un seul Dieu. Alobi tososoli ke eza moko kasi eza na betape misatu mai molimo mosantu pe moto. Mai molimo mosantu pe moto. Eza bongo? Bongo nde toye komona que étape ya liboso ya nyonso ezali libatisa na mai. Nde toye kozwa libatisa na mai ezali nini? Eza monene. Menzera tozwa ki ezali ya kotaliso utilité ya libatisa na mai. Libatisa na mai topimiselaki mwa sekele moko profond na libatisa na mai parce que Paul a tei libatisa na mai na symbole. Na 1 Corinthiens chapitre 10 atalisi que verset 1, 2 atalisi que batata na biso azozongisa biso na référence ya ndenge Israël atambolaka. Abi batata babatisamaka na Moïse. Tositoko tolobaki likamwana 1 Moïse na kati na Moïse basalaki nini? Babatisamaki na mai na mer pe na salipata. Et totalisaki que libatisa na salipata ezali nde libatisa ya molimo mosantu. Molimo mosantu atambolaka na basekele plus tard okomona yango parce que tozolobela atalisi que ezana libatisa ya molimo mosantu na ya moto. Yango ezoya elongo na Jésus. Je crois qu'avant comme le séminaire on conçoit quand même sens nan. Mais yeba que Paul tango alobi libatisa na seya niwe na libatisa na kokatisa mai. Nde eloko esongisaki biso tokende otala ndenge nini bazwaka libatisi wana. Nde tokendeki na Exode chapitre 15. Nyonso na okoloba sika wana zo rappeler makambo tosolobaki. Exode chapitre 15 papa azalaki te. Exode chapitre 15 na kati Exode chapitre 15 tomoni sekele monene ya libatisa. Parce que de manière générale kolandisama pe Romains chapitre 6 bazolakisa biso ke libatisa kobatisama ezalinde kondima kokufa na Yesu pe lokola Yesu asekwaka to kosekwa pe na ye. C'est ça là ce que tout le monde dit, hein? Kokufa na Yesu kosekwa na Yesu. Ezaneti lelo to uti kosala baptême na maya njini na bandeko moko basaki pressé pour ba voyager. Donc kokufa na Jésus kosekwa na Jésus nde biso tokende kotalisa sekele nini ezana kufa parce que na kati ya libatisi ezaka kufa te ezana kokufa
koseko mais sekele ya kufa ezali nini nde Paul azongisi biso na Exode 15 tomoni kuna na Exode 15 ete mokolo ebatata yango babatisamaka bazalaka kolanda bango na banguna na bango Pharaon na bato na ye 600 chars d'élite bazolanda Israël libota na nzambe libota oyo euti kondima lilakisi ya Moïse auti na sekele kouta na nzambe apesi bango enseignement évangile éternel bango balobi amen nzoko kondima amen l'évangile éternel dit ça celui qui croira et qui sera baptisé il kaka ndenge bandimaki liteya barabaki tondimi nde Moïse alakisi bango ke ferenu batuni ke ferenu Moïse alobi bobatisama na mai c'est-à-dire tokende to traverser mer rouge. Est-ce que vous avez entendu ça? Tango basi bandimaki liteya bakesi kona libatisi Pharaon embrouillé a comprena makambo nzambe te abandi kolanda bana na nzambe ndenge tolobaki ete kaka ndenge ozwaki mokano ete ngai kaka évangile éternel yeba ete banguna nao bayoki kanda bakolandalanda yo siko nga na peso secret tokende na bango tokotika bango na maya njiri. Est-ce que olandi makambo na obi tokende na bango tokotika bango na traverser ya mer rouge wana nde libatisa ya mai moko ya bilembo ya batisa ezali ete tango yo zondima kokufa pona Jésus kokoto na mai nzambe azosala de façon que banguna na yo batikala kuna yo bima osekwa. Est-ce que zola nangai Satan tango kolando kuna na se ya mai ya kotikala yo bima soko ndimi te ekosalema te soko ndimi ekosalemela yo. Est-ce qu'on ndimi yango Zamba asalela yo yango bongo lelo toko bakisa eloko ya mibale nakati ya sekele kaka ya kokoto na mai ezingolo kondima topesaki ba verset bele verset monsieur lobaki que celui qui va accepter de mourir pour moi il vivra, mais celui qui voudra garder sa vie il la perdra. Moto ya kolinga kobate la vie na ye akoba na obanga na ngai oko banga oko kufa yo moto oko banga oko kufa mais moto ya koloba te lokola Yesu nde nzambe ye azobenga na kota na liwa na kokoto kuna na liwa pe na yebete soki na koti kuna na kobika na kokufa te ezin koloba nini ezin koloba ke soki ozana confiance na parole soki ozana confiance na parole ozo olandi Jésus okotso na liwa po alongisa yo liwa. C'est pourquoi tu évoques qui Hébreu chapitre 2 verset 14. Hébreu 2 14 est allé ce qui était par la mort nanzela ya liwa. Maman Nicole na mona nukaye na yote lobi na mona kaye na yo mama lobi penza kaye avana bana na tuna ba kaye na ba stylo ndeni ni bokoko. Alors tout l'obité nakati ya kokoto na liwa nzambe azokomisa yo surnaturel azokomisa yo netiye. Est-ce que ozolanda makambo oyo tala makambo oyo soki ozondimango meme na ndako na yo yebaka okomi moto mosusu. Amen. Totangaki biloko mibale na moto na mai biloko oyo nde nzambe utilisaka mpona kojuge mokili. Du temps de Sodome na Gomorrhe nzambe akitisaki moto etumbaki bato. Du temps ya Noé nzambe atindaki mai mpe bomaki bato. Mais les deux grandes choses ce qu'on dit libatisa
okokoma invulnérable na moto. Moto ekotosa yo pe kobanga yo. Mai ekotosa yo pe kobanga yo. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Je dis sauvé. L'évangile éternel ezali malakisi oyo ekopesa yo makokili kona liwa. Amen. Nzoka liwa tambola kana ba petit na ye ya confiance. Ba pasi nyonso mike. Écoutez frère, o moni ba pasi nyonso zo enduré wana. Eza ba malade, eza ba petit démon. Liwande chef na bango. La mort s'appelle le diable lui-même. Mana ba petit. Tant que vous avez nzambe na bala, vous avez raté. Eza po est troublé yo. Mais yo lokola yo misalaka omichaka mabele na toto. Nzambe nda salaka yo mwasi. Asalaka mwasi po bala. Et ngai na lobi oko bala au nom de Jésus. Amen. Oh ba pasi moko ote noko na biso alakela biso mabe toko zombongo te. Noko akelani akela kiti. Akelani. Noko na akela tamu chopio. Incapable de créer. Moi loko moko pamba créature. Mais Yahweh oyo akela yo. Akelanga akela noko akela biloko nyos. Yé mutozo yebisa yo. On peut la confiance na noko to confiance la confiance na yo. C'est pourquoi je te dis, Jean chapitre 8, verset 44. Kondi mama kambo izo vivre te, ndi mama kambo yoko mama pona yo. Oh, est-ce que yoki makambo nazolo bana yo? Nazo songela. Kondi mama kambo izo bikela wana te, ndi mande makambo yoko mama pona yo. Pourquoi? Parce que likomi elobi nangai était makambo nyonso satana lobaka. Est-ce que zola na makambo loba? Ezalaka lokuta. Soko satana lobi na yo, okozo mbongo te kondi mayete. Azoko sa yo. Et quand je parle, il y a des choses qui se passent en toi. Yom tozo croire, yom moko kamwa kami koloy. Pero yako pisanga raison. Cette parole qui crée quelque chose en toi. Et il faut oyeba que tu as un sanctuaire. Tu as un sanctuaire awa mai eko bimao. Awa mai eko bimao. Mai eko bimao. Maïwana et Soukakate. Si tu fais confiance à cette eau, Maïo le copé son banco, Maïo copé son libala, Maïo copé son mibembo, Maïo copé son biloko, nous se pose et des petites choses de la terre. Il y a plus grand que cela. Il y a plus grand que cela. Ou découvrir que ton nom est écrit dans les cieux. Est-ce que vous croyez que vos noms sont écrits dans les cieux? Zamba Pambola, yo qui croit au nom de Jésus. Bongo na lobiete. Et loko ya mibale nde totangia. Totangi na mukanda ya Michel. Nakobanda kopesa belema ya baptême malembe. Non, bailema ne sont pas ces bailema baptême. Yamai. Awa avant na kota na élément oyo na Michel chapitre 7 au total. Avant autant élément on a mon aboy. Na 1 Corinthiens chapitre 10 au total. Oyo zolo belabiso li batisa na mai mpena molimo. Avant comme on a biloko na mibale, il faut oyo qualité ya solo. Nabo pete ngolo baboye.
soko zalaki na mpeva longo ozwaki libatisi na mai ya njili to na fleuve na kombo ya Yesu libatisa wana eza libatisa te mpona nini mpo mpeva longo aza na lite ya mabe esolandinga makambo na lobi soko ozalaki na ministère Rehoboth ministère Rehoboth est-ce que vous voyez pas Rehoboth oui Rehoboth Rehoboth Ngoroba cette fois-ci l'Éternel nous a mis au large non c'est kawa tokomi bien problème te bitumbe sili parce qu'avant Rehoboth ya site na azalaki na donc toloba bitumba na koswana ezalaki mokolo mosusu tokomona eza na Genèse 26 mais awa na koloba ete soko ozalaki na ministère Rehoboth na diaboliser ministère Rehoboth mpona nini parce que Yesu atikala kotika église moko te kombo nango ministère Rehoboth d'abord ministère ezalaka église te ministère ezalaka na Ephésiens chapitre 4 verset 11 ezalaka ministère ezalaka misala oyo nzambe apesa bato na kati na église mais ntango motu akomi alobi ministère donc église na ngai kombo nango ministère diabolico satanico enférique eningi koloba eza makambo ya satana ya diabulu oyo ekomema yo na lifelo mpona nini Jésus n'a laissé qu'une seule église pe yoka po peut-être ozo comprendre ngo malamu te église azalaka mwasi biso nde toyebaka église eza biso bia ebele boye mais ntango nzambe atalaka église amona nde mwasi na ye est-ce que bozolanda makambo oyo sikoyo mama Nicole oyo aza na mobali na ye amona kaka papa amona kaka ngai na ye napesi mama Nicole kombo na ngai mais c'est suspect est-ce que bozolanda makambo na loba eza suspect ngai nalali na loti nakamati kombo Rehoboth bon kombo église na ngai Rehoboth yango nayebisaka bino bowelanaka na bato wana te Rehoboth te eza mwasi na ye eza mwasi ya mutu wana eza vision na ye mwasi ya mutu wana soko ozalaka na eloko ya bongo bima tika yango mpo okomi mwasi ya mokambi wana c'est pourquoi tozongelaka tolobaka église neti boye kozala ya moto te l'église ezalaka ya moto te soki omoni moto alobi église ekomi ya ngai benga na ye to soki ozala bima kozala susu na eloko ya bongo te parce que eloko wana ekokoma nde eloko na yo bokokoma nde mwasi ya moto wana esi ozolanda mokolo Yesu akoya koloba nayebi bino te mpo bino bozala mobali mosusu ngai na mobali na bino te Yesu atika église na eza mwasi na ye et il faut apporter be kombo na ye moko Yesu olandi makambo tolobi c'est une abomination c'est une abomination c'est une abomination au nom de Jésus. Amen. Ezali supériorité à langage, c'est la vérité. Et je vous promets qu'on va retourner encore à la télévision pour inviter tous les pasteurs ici pour défendre. Défendre Boyoka parce que Bible et qu'on peut savoir raison. Tous les pasteurs qui ont pesa l'église dans ba kombo et ça yelo kwa nzambe te. Ceux qui balingi passer repentir balongoli ba kombo. En fait, église nzamba alo benga yemo kwa benga église na ye église na ngai oza église ya basantu est-ce que bolandi église ya basantu eza kombo mutu moko apesa nani apesa ka na pesi ko église neti ya za obiso to za obiso ngai na pesa église kombo église ya basantu non ye mutu olota kyango eza makambo komami na bible po biso auto fandi auto basantu ne bazo benga biso église ya basantu ngana musantu. Amen. Santo Nanzambe. Saint Jean-Pierre Moubenga. Santo. Un saint. Comme on a Comme vous avez connaître nanga moko pe na sina mata. Na kota l'histoire on a les baptisé. Kobanga te. Tolobi boye frère. Makambo yo les gens sont en train de jouer avec Dieu.
bato bazali pe envoûter bato bazo embrouiller bato derrière eux. C'est pourquoi frère bozalami balemi je serai content parce que je sais que oh bazaba santo. Jésus il viendra, nous allons partir. Mokolo yomvu le beta ki na Noa bato boni babikisami. Bato boni bazaki na mokili. Yeso sola na makamalo ba. Nzamba yo kaka soma la bien te na changer na kotisa ba mosusu po bazé belé. Non. Dieu tient compte de ça. Et il y a deux voies. Le chemin Oyo babengi la voie étroite ya moke et kouké ya kaka mais kouké ya monene. Ba yebisa ki biso na Bible nzelo comme la lola et nzela monene. Pourquoi les gens ne veulent pas comprendre la parole? Nzelo comme la lola et nzela moke. C'est pourquoi nazo yebisa yo nous vous prêchons la vérité, vous pouvez nous éprouver. Nous vous prêchons la vérité. Nous toujours le que les bâtisseurs aux Zouaki, na groupe de prière, na église Moutou Songol, l'église Songol. Pour y avoir l'église Moutou, pour comme ça comment souple, pour y avoir les Moutou, il faut mon nom, y ende à pesa mon combo. Combo wana azonga na ndoto to na mangengenge. Vous comprenez? Bor na ye loko na ye eloko na ye soki aluki lokumute aluki ndembongo po bato ba yeba o monde to souffrir ko lobi église o zala monene ko yo kanisi ina neti ba oyo yo zambongo ti yo ebi o zambongo o zambongo tango o zambongo o gena ngwapi biso ne to fabriquer yo po zambongo tango to bandia o zaki na mbongo okomona tango o zambongo to ko sala yo okoma na mbongo Vous avez encore un bon ozonga be awa. Mais tout cause na boule que tout ça l'église poto zambongo ezala kate. On a makambo batu ya kidiabulu. C'est pourquoi na souffrir te naza l'objectif na Hollanda. Na bi que tatande ya kofuta za na mbongo ebele c'est que naza mbongo ebele. Et so la liba kambo. Et donc ça ne peut pas nous motiver. Nazali ko insister parce que na diaboliser ba baptême nyonso bato bazuna ba biloko wana ba bituluko ya bato. Et a baptême te. Lokolo komia il faut zo libati c'est parce que toi t'es yo vérité. Olandi frère. Toi si toi solo la guerre Olandi hein. Nzamba pambola yo. Donc on est libati ici. Et tant que vous libati ici c'est qu'elle a liboso bato balandaka yo banguna na yo bamabe nyonso landaka yo bakoko na yo batu nyonso bandokyo balandaka yo bakotikala na mayo kobima. Amen. Bokozala omoni avant bakatisa Moïse a yebisi bango la Bible. Bomoni ba Égyptiens botala. Vous voyez les Égyptiens bozomono. Ba Égyptiens pharaon na batu na avec des chars d'élite, 600 chars. Significatif. Alors, beaucoup mono bango lui sous-souté. Donc Moïse a yeba ki bakotika na mai. Nansela libatisi. C'est pourquoi na lobi na yo zala moto ne sengo. Libatisi pe baluka kango. Papa batisa ngai pardon batisa. Ngai au moins l'église a monene kuna. Pour l'église la biso monene za université 83. Eza na balabala université. OK, balabala université. Soko kei oleki capelle 2. Au moins capelle 2. Au moins capelle des Araboïdes. Yo zo kende kuna. Capelle des Araboïdes. Oleki ngamo ke au moins ba comment pancarte moko monene église des Saints au Congo. Mpaka ya musala ya munakisha sababu izawa ifandiwa. Amen. Ifandiwa. Kuna ngai na kendaka kobatisa neti migolo na kenda kobatisa te. Mais moto kaka na musala ya kosambela ko moto atali abi papa ko umela te na yidi makambo ko mela ngalobi te. Ngalobi te moyen na zela ezate libatise za ozela te. Moto alobi moteme tuti semingai pardon. Ndenge et ni que tu as bien alobi na Philippe. Alobi oh si ma kososola. Alobi oh mais mai yango était papa. Okozela suna kota malongi. Te malongi ezaka ka na sila zui. Lokola mateya oyo tuti motema na ngai. Batisa ngai Philippe azelaki abatisi balamo. Yango moni lelo to uti bateme ya mbala kaka.
Kambala kaka. Parce qu'il faut respecter ça. Et na kati ya libati ici, à part le loko wana, nde loko totangi. Balobiete. Et j'insiste encore, je répète que dans cette église, nous n'avons jamais pressé. Je répète que nous n'avons jamais pressé. Nous n'avons aucun de malembe. Parce que nous sommes appelés dans cette église pour nous contenir beaucoup de fans d'Aguetop. Et puis, j'ai eu la révélation aujourd'hui, cette église, c'est une église de profondeur. Et de profondeur avec précision. Est-ce qu'on l'a dit? Amen. C'est pourquoi le sambo ezalete ba frère penza o ba bengama batondawa. Ba frère ba bengama batondawa bazo makambo e po bangonde bako répercuter yango. Tolandi bongo. Awa l'église awa sera te yakate. C'est la côté ya te ko zo boye me côté la te ya te po bibliothèque ko ba bongo te. Olandi mais ba frère, et quand nous fermons les yeux, nous voyons ces frères. Et ils sont en train de venir. Avec siki. Et avec profondeur. Amen. Donc, élément Ezali Ezali Kolobete, Michel chapitre 7 à l'obi. Nazo répété monter à traduire pour Bandeko Obayesima. Quel Dieu est semblable à toi qui pardonne l'iniquité, qui oublie les péchés du reste de ton héritage? Nzambe alimbisaka mabe ya banana ya reste ya banana. Est-ce que vous entendez? Pe asanini abosani bandeko na ngai nzamba boyo kende kotika ye okima ye parce que bato ata yo ndengo zana musomo tasalelo mabe olimbisi so moninga lobi alekani neta tout so lobi omoni oningo tutanga ndo tutakinga la fois passée donc pobo sana mabe za spasi. Est-ce que bolandi makamna babi wana moto? C'est pourquoi mon colo Jésus a lobi masumu no elimbisami. Et si elimbisami baluki ko lapideye balobi onani oyo akene bolimbisa na masumu abato. Parce qu'à la vérité moto alimbisa ka nzambe. Et c'est pour ça que makamto loba moto alimbisa ka nzambe. Bible lobite asala bolimbisi ya masumu po bato babanga ye. Wana nazo lembisa yo limbisa ka bato yo ba kosalelo mabe. Tango zo limbisa bango ata ba bazaka munoko po bato bazaka munoko ka ya nzoto nsunika ka molimo te munoko na bakanda alobi olingo senga bolimbisa belongo kolana olimbisa te yo kolandete kokoma zoba lokola yete yo fanda kimia silence ça rappelle le banza. Amen. La Bible dit voilà pourquoi en des temps comme ceci le sage se tait. Kofanda nye ya moto na boanya ezaka buzoba te. Tango yo osengi bolimbisi ata bakangi monoko na kolimbisa tena yo fanda kimia oso limbisa ko bina limbisi yo tika kama lobane kolongwa te e kotambola na etina chambre na ye tango kokoma kuna akomi moi sérieux a trouvé mais il a raison pour ata muto baptisé du Saint-Esprit te molimo azalaka pe ayaka pe alobaka akolobela ye que azaki na raison ndo azaki na tort
soki mpenza za mwana nzambe akofuka makawana bali nzambe limbisanga mpona salelenge mareo parfois akozokouraja ya osengo pardon te mais akobanga yo akobanga yo ngai nde nazorevelo yango akobanga yo na motema amwes kaza la mwana libebi mais sinon akobanga yo frère. C'est pourquoi l'écriture dit soyez prompts à écouter et long à parler. Yoka kamingi lobaka moke et nzambe limbisaka pe abosanaka aye koloba alobi il ne garde pas sa colère à toujours car il prend plaisir à la miséricorde. Cette phrase est très importante. Voilà. Ah, bandeko. Bandeko boyamba eloko yo. Ezana mutu ya makasi. Makambo yo epesaka bomoyi yango. Nzambe lokola yo zo linga ko croire que kombo le komama na makolo. Yeba ete na bengaki bato owana bato bakombo na bango komama na makolo to pesaki ba différents noms na éviter soki awa soki ailleurs mais je crois que na pesaki ba différents noms na bango awa bato wana babenga bango bana na nzambe bana ya Abraham est-ce que vous avez entendu babenga ka bango pe banzungu ya mawa ya nzambe na Romains chapitre 9 nzamba kela biteni lolenge ya bato mibale abengi bango na terme ya banzungu les vases, le vase de miséricorde et le vase de colère. Nzungu ya kanda na nzungu ya mawa ya nzambe. Nzungu ya mawa ya nzambe zali bana nyonso ya Abraham. Babengaka bango pe na lolenge mususu net na nombre 35 babengaka bango babomi. Oh là là, là le en français mutu moko akopesa lingala na les mérétriers volontaires et le mérétrier involontaire. Voilà. Donc il y a encore oya kani. Donc mo bomi oyo avant bomazo kana yo. Wana neto bengi bango ba vase de colère. Et ça vous landa le lenge simple Bible benga bango bana ya libebi. Est-ce que vous l'avez dit? Batu o wana bakotika la kokota na lola te komona nzambe te. Vous landa ngai? Wana eza babomi nanko to babomi nako nakoyeba orwe babomi nakoyeba nakokana babomi nakokana mais yo ozali nzungu ya mawa ozali nzungu ya kanda te. Il faut d'abord ndima na motema noke na nzungu ya mawa na nzambe soko ndimi koza nzungu ya mawa na nzambe elingi koloba ete ozali mobomi oyo kana te elingi koloba lisumu nyonso salaka eza lisumu okana te. Est-ce que olandi makambo na oloba? D'abord par rapport ya kinzungu ya mawa il faut yebake ata nzamba kangeli okanda akotikala kokangeli okanda libela te ne verset oyo eviete il ne sera pas en colère pour toujours. Et ça la bayembi na bapsomme bayembi yango barabi il ne garde pas sa colère pour toujours, il ne s'irrite pas sans cesse. Tout ça et ni koto c'est que eza pona bato moko boy bato wana Bible bengi bango banzungu ya mawa nzambe lokola ngai na bité soki peyo mengai na nzungu ya mawa nzambe. Donc na tikala kosumuka na nkote banda na kotama. Est-ce que vous avez la parole?
natikala kosumuka na kote pe nakotikala kosumuka na kote wana dimension mosusu tokotala ngo plus tard parce que bible ezoloba ete ezalaka na lisumu moko nde ememaka na liwa masumu mosusu ememaka nango na liwa te lisumu oyo ememaka na liwa soko sumuki yango okenga lifelo okokendeka lifelo mpo lisumu wana basambelaka mpo na yango te mpe sacrifice mpo na yango ezalaka te. Mais yo, il faut croire. Il te osana nzungu ya mawa. D'où le somo yo sala. Nsamba ko kangelo kanda pona nango pona libela te. Pona nini? Parce que il prend soin à la miséricorde. Lokola yo zanzungu wa miséricorde tango kotalo tu atalote atali ko témoin na. Mwana yo zanzungu wa miséricorde fona yo kaka mawa alongoli kanda na. Mais faites oyo babenyango pardon de péché. Et ça, les marawapi, n'allez baptiser. Soyez baptisés dans un acte chapitre 2, verset 38. Soyez baptisés au nom du Seigneur Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Tango zoko tanamaye, nzambe azali kolimbisa mabe na yo nyonso. En même temps, banguna baolanda yo bakotika la wana yokobima me okobima sans lisumu eskolandi bakamana bi okobima sans lisumu pona nini yoka l'écriture odi boy alobi il aura encore compassion de nous. Il mettra sous ses pieds nos iniquités. Tu jetteras au fond de la mer tous leurs péchés. Est-ce que l'année va me trouver? Ce qui est une piscine est allé. Ce qui est une piscine. Etalio soko babatiso na piscine loba nzambe merci pour babatisanga na note sikonde na ozoli batisa mai oyo bakotia yo soki okena bapisto na bassin d'abord bato bachaka kopo ekosokolo nzoto mobimba te donc ezokaka kama mkena petika libena na nzoto masumu kokenda te pofo masumu ememama ekenda na profondeur ya mer ezala yo kosala mer na ndako na lopango no sali mer ata démon akosala mer te ata satan il est incapable ya kosala mer moto asala mer ezaka nzambe donc babatisaka moto na mai naturel esolandi mai naturel ezali na direction yango ezali kokenda. Est-ce que vous avez na pona nini parce que mabe symboliquement masumu na yo ezali kosokwama. Zwa acte chapitre 22 Acte 22, verset 16. Verset nous tendons vers la fin. Et maintenant, pourquoi tardes-tu? Lève-toi, sois baptisé. Et lavé de tes péchés. En invoquant le nom du Seigneur. Olandi. Donc tango zo batisa manzamba zo sokola yo na masumu na nyonso. Pe ezo kende na bozindo ya mai monene. Ekozonga lisusu te. C'est pourquoi balobi azobo limbisa azobo sana. Et pratiquement comme ça, bamabatiso esali makana bakopo démoniaque. Pour oubli ezaka na mer ya oubli.
Donc mai oyo ezali naturel mpe ezali koleka et oyeba ete babatisa ko na piscine eza kaka lokola mai ya kopo baninga donc pa piscine eza bassin nani tokoti na mwa bassin moko boye ezosokola salite wana eza be wana omoni bato ya hygiène baloba soko ozosokola maboko osokola maboko mpona kolia soko okomi na ndako moko bapesi yo sani na savon obandi osokola maboko kaka kuna ozosokola kaka kuna omoni kaka savon wana ntango ozosokola ezongaka na maboko na yo donc na moto aservir bongo aza na mwa retard moke na boyebi mpesa etoli basokolaka bongo te bazwaka soko otie bongo bazwi mai mosusu bando osopela yo mpo eza nini emema salite eza nini emema yango dans la profondeur de la mer maboko etikala polele pepele olandi makambo tokolobi c'est pour dire que il faut mabe eleka elingi koloba nzambe abosana yango est-ce que bolandi makambo nakobi c'est pour dire que tango ozomona bato bakosala mabatisi bazala biloko oyo ekomami na bible te yo okomi molakisi na bango lakisa bango ozwi verso oyo opesi bango bandeko oyo basalaka bapisine awa na banini akomi na mbongo akanisi ke bokonisa likolo eza mbongo ebele aza na mbongo ebele aye kosala na piscine azomona kokende na mai ya salite na njili eza bamai ya salite ifo mai ya propre soki esili totie mai mosusu na bassin eza démoniaco satanico enverique emema na lifelo. Quant à toi yeba bongo voilà place tozo chuter lelo tango ozokota balongoli je t'informe ofo zinda penza mobimba ozola nanga ozinda mobimba na mututi makolo nyonso na mai pour monter c'est que masumu nyonso na ozaki na suki na ozaki na makolo nyonso ikiti tango ekokita ekotika na te ekoleka ozola nangai soki obimi na mai ya libatisi je t'informe que ozana lisumu te esepelisi te soki obimi na mai wana ozana lisumu su te nde balobi obotami sika kobotama ya liboso tobotamaka na lisumu boyebi yango te pourquoi parce que tobotami na nzela ya kosanga na mwasi na mobali lisumu ya tata na biso Adam elanda biso sikoyo nakobotama na mai wana ozobotama la Bible dit ça clairement okobotama na volonté ya nsuni lisusu te eloko nini ezobota biso liloba oyo babengi Moïse na 1 Corinthiens chapitre 10 ezobota biso à travers mai wana nzoka liloba zaka na lisumu lokola liloba zaka na lisumu te ozobima penza na mai sans péché mokolo moto zaka sans péché za mokolo wana eskola ningai soko mokolo wana obimi loba nzambe pesa loko muna kana pesi loko muna kombono parce que awa lisumu ezate tu es saint sans péché. Bible ezobenga yango lisusu ete ozobima innocent ozana lisumu te ozana innocence wana euti epa na yo te moto asali ete okoma innocent eza mai ezaka mai oyo ozozwa libatisi te wana eza symbolique mai liboso eza nani lilakiso ozolanda we ozolanda lilakiso nde azomemona mai kuna te eza bongo te Moïse soki ondimi ye nde amemi yo na mai donc soki ondimi liteyi oyo yango nde ezomemona mai yango nde ezoboto na mai wana ntango eboti yo lokola liloba azaka na lisumu te okobotama sans péché nature wana ezaka ya moto te eza be nature ya Jésus. C'est pourquoi natangi litangi ya suka wa na Daniel chapitre 6
Daniel chapitre 6. Le chapitre 6, autant dans le verset 22. Verset 22. Balobi boy. Mon Dieu a envoyé son ange Nzambe na ngai atindi anzelu na ye et fermé la gueule des lions akandi monoko na kosi qui ne m'ont fait aucun mal basali nga ata eloko moko te parce que j'ai été trouvé innocent devant lui. mpola komonana mpenza moto moko naza na lisumu te liboso na ye Et devant toi non plus, ô roi, je n'ai rien fait de mauvais. ata yo mokonzi nasali te eloko moko te ya mabe Namoni qu'il faut na suspendre awa po likambo oyo il faut na italango pambate il faut osambela pe po na vie na yo. Esi ozolanda makambo na vie mais simba ete mokolo oyo ozobima innocent merveille eza mokolo ozobima na mai mokolo wana ata nkosi ya kolia yo te ozokoma na kapasité moko mosusu okoma lokola nzambe seulement oza bébé donc nzambe ya bébé mais oza lokola nzambe po sur la terre moto azanga lisumu aza te est-ce que bozolandanga donc Daniel oyo aza pe type ya Jésus ye moko Daniel ozomona na libulu ya bakosi eza Yesu ye moko pour moto na mokili azanga lisumu azate il n'y a qu'une seule personne azanga lisumu eza Jésus mais apesi biso possibilité wana ke na nzela libatisa na mai tobima pe lokola ye tokoma pe lokola ye c'est ce que je vous ai dit dès le début okokota na mai mai ekomela yo te okokota na moto ekotosa yo réponse na appel ya nzambe est-ce que bana na nzambe bazali awa est-ce que okozala na esengo ya bolamu oyo nzambe aza nango mpo na yo telema likolo opese merci tokokontinue na verset wana mpo tosambela malamu lobi par la grâce de Dieu il faut yebisa ndeko atikali eza na losambo makasi tokosala lobi na verset wana so atuni verset opesi ye yango eza Daniel chapitre 6 verset 22 okokoma sans péché mais lelo tozokende be koyebisa nzambe du moins nazosambela nzambe te makambo ekomela motema na yo oyoka à travers mateya nga na moto pamba naza eloko pamba oyo nzambe azoutilize mais à travers malobo nazoloba oyoka nzambe kolobela yo etango ozoyoka nzambe kolobela yo soki opesi yango importance yo moko okopesa matatu. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com, le site de l'évangile éternel. Christ Equality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un le maire.